La famille n'a pas de nation. Chacun a la côte, papa contrôle ma casse, par renforcer sécurité ma casse. La famille kuna na kutia libanda. Et un dernier, on te fait chaque bureau nyoso. C'est quoi bali c'est toi c'est la bande ba osana ba otika la. Ngabi eh combien boy? Abi ba avant on compte la oya awa ba ocha liste. Mais on les lundi te après lundi. Biso tout libanda. On moni comment on s'en oko okoti. So moni comment on te ok bisika bika et puis batu nyoso na conseil na ye. On va aider au peuple à Tangi. Mais ne c'est pas parce qu'il y a qui. La diaspora non sort. Ici Kabika. Par contre, les alliés là-bas, foutu bango. Mais là, on m'a bien dit, bateau va détourner va faire l'État. Vous pouvez voyager à terre. Avec même diaspora, pour voyager à terre. Gouvernement, pour voyager à terre. Mise en professeur, pour voyager à terre. Bateau tout le bateau chez les Mboga, nous avons besoin de ça. À la terre. Ce qu'on demande à fuite. Par combattant, on va quitter le corps, banzo. On va Mikolo, on va changer un service à renseignement. On va bloquer des ordres. Il doit passer vivre. Viva. Il y a un moment où il y a Palou. Il y a un solo. Il y a ça qui est là. Si ma moine. Tous les deux Palou, si ma tu sais que. Deux pères et deux pères Pantani. Pour remplir ça, si ma fatime. Ensemble et pas Pantani. Puis il y a 40 députés. Si ma fatime. Entre la banque 70, 40 baquets, Moussou Bazolanda. Pour dire que tu sais qu'il y a des efforts. Azar puissant, sur le plan diplomatie, sur le terrain, il a démontré Bango. Yo Tambola, Chamouno, Samoula. Tu dois passer viva. Viva! Nicolas, yo soro Sagani, Baliani. Ton baron de ton volcan, tu m'as moqué. Quand on a plutôt à faire le pas, à te mettre. Il y a un combat. Ma combattant. Il doit passer viva. Viva! Parlement debout, viva. Viva! Et tu sais que tu vas mourir, héros national, viva. Viva, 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 c'est super national, Félix président de la République démocratique du Congo, Machi Béton de Dieu, souci na biso ba combattant, ba pesa biso musalaka moko, biso nyonso to que le service à renseignement, pendant que la biso force du progrès, Longonia, Chikata. Donc, si tu as bon ça, on peut garde républicain. Donc, Kangi Fati en otage, sans tout mon tombé. Il y a un moment Mikolo. Ici, le haut trésor, il y a un contrat président signé. Normalement, semaine prochaine, il y a Awa. Il y a très bien sur Akala. Parce que Piccolo Yango, on a train électrique à la Kata Congo. Et on a plus de 30 000 personnes qui ont ça emploi. Donc, il y a un moment clair. Paul Kanini, minéré, Yakawa. Kagame Leli, économique à Rwanda facteur. Tu sais qu'elle a mis à recéder. Oh, bah, mec, ma pression pamba, bah, mec, pour être simité. À part pour être mon mec simité, mon mec a souni, nini. Oh, état d'urgence, ballon, état de siège, ballon, on peut ça la nini. C'est un mot qu'on a eu. Si qu'on y a comme on est Makamba à Congo, Osana. Donc, comme Paul Kagame rêvé, so côté na samba, bah, Petouana, bah, ça, bah, Bazuma, mais l'air au bendo, à Roberto, c'est à la dicose, pas. Mais côté et puis Paul Kagame se rend compte que qui rebelle contre l'Est. Tu résister, tu pousser contre l'Ouganda. Parce que le président ougandais a compris que le massacre comme ça dans le Mboka, habité qui s'est dit, tout la front pour les terroristes, protocole d'accord. Mais ça, il y a 325 millions dans ces pays. Lobby, Andimi, on pèse à Nyoso. Mais bazol est là. Quand ils sont appelés bon voilà, quand la mabé. Quand on peut or et bimasuté. Fatia termine la frontière or. Or et bimaté. Puis frère bimaté, côté bimaté. Ici na bango et ça va téléphone. Nami tu na Rwanda et kanga. Dollar et mati. Économie en Mboka, économie bouleversée. Non, ça va la Fatima. Béton. Yo ganga wa mbetongo. Ate banga kitate. Dollar de pote melaki. Toliate. Yo de hande nibuso. Il doit penser viva. Viva. La bitumba to eleki makasta kata Congo fatalinga kufa. Yo bité yo bolaka moté. Siko vous fermez un ballon salango et l'hôpital RFI impérium munyoso papa lukaki yango asu yango.
Si quoi pas comprendre que période mongo, donc tu vas combattre la carte à désordre. Si quoi pas combattre, on a qui va récupérer le fond là-bas. Ton boy il melo. Ça qui me fait longue, bah va regarder les problèmes sauter. Il y a aussi fatigue claire. Le cause ça wana, pesa battu sur mon qui ça. Mais ton ça a besoin armé et échapper de sauter. Bagarde n'a rapproché. Bango tout infiltré dans tes pas dans le combat. Combattant. Il y a 3000 forces du progrès. Bakendaki, na Kasai, 4000 jeunes. Bakepe armés. L'Équateur, Balokoti, vous savez dans la Kiboma. Après 3 mois, bon dans le changement, il y a armé la biso. Zamba Sungi, mon Konzamboka a levé des filles Makasi. Armé la biso et Mati. Soutien la fatigue béton. Avec on pèse cette image de Sikanakati Yambo. Comme il connaît parce que, parce qu'on contrôle sur mon côté. Beya, Moutou Bango, Azalaki Moutou a fait Azalaki espion Mounen. Makamoutou a fait le Congo, Kabila Zoé Bango, Kakama Zoé Bango, Bamiti Miladère na Bango Azali Banda Mindele Wana. On va dire que Congo est Pantala. Bameki Nyoso, Fatipe, Albinga Galibana, mais États-Unis d'Amérique. Amérique qui sont là, ils vont bosser. On a besoin de cuivre. Soit on a des on a besoin d'iranium. Soit on a des peut-être que l'iranium il doit pas servir. Si on a la télévision américaine, on a bobo. Aussi bien Amérique. Il doit pas servir. Si tu sais à Bongo, c'est le plan international. La bête de Melandega, il mourra. Mais c'est le plan politique international. Fatih a comme intouchable. Ni Europe, ni les dragons asiatiques, la Chine, ni qui que ce soit, à cause de ma Fatih pour le moment. Va renforcer la technologie. Moi, je monte Fatih à la Tagana, comme Mekate. Il doit pas servir. Monte en école avec l'hélicoptère de Tomboli. Et qu'on mette ma station et qu'on protège pas des. Donc on met à bord beauté. Et là quoi na. Par exemple, et pendant musica. Et puis à ça communiquer à tout moment. À ça communiquer par ta satellite américain. Pas si veillé. D'abord si va président américain. Pas ça fait quoi. Intérêt américain quoi ya. Mais européen va compter si ma proposant à éveiller si va. Ah, il va comment on va facile à manipuler. Akende wa. À revendre 50 motombes. Pour nous, projet à Tshisekedi papa est réalisé. Makamou, il y a coupé sa caméra 30 jours. Awa, et ça caméra quel soin a coupé 30 jours. Et il y a si là. Si tu as européen, c'est non. Visa, personne n'a pas RDC. Et il y a expiré. Ati ne connaît pas Fatchao. Après ça, on a sous 30 jours. Quand on n'a pas la question. Puis nous avons payé. Donc la visa n'est si libre. Bon refou. Comme nous avons dit, comme nous avons dit, Bango Nyoso. You doit penser viva. Viva. Parlement debout viva. Viva. Wamulumba, héros national, viva. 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 Tu sais que c'est super héros national. Félix dans le Bible, ce qui n'a qu'à IDPS, n'a qu'à entre parenthèses, parce que mon condamné a bien grand ce qui n'a qu'à IDPS, un couple de gens, il y a des mafieux, ont déclaré que au débat pendant la Ligue des jeunes, le col la Ligue des jeunes, tu sais qu'il y a Longoli Kabund, toi partez Longoli Kabund, Ligue des jeunes de Tikali, Ndenge Zalaka. Secrétaire général Atikali Ndengeza. Wakwenda Victor Chabani, parce complété triomphera. Parti un temps pour la Sikona Ndenge, respect ça, la statue. Donc, côté même anti-valeur, nous on va combattre le parti Makas. Batika Docteur Mani a travaillé dans un moment congrès pour le Kamutu Asala. Makamako sa muninga te boybote. Na mitu oyo mutu moto olingake abundi combat na ya suka sa geloko. Yo lingango. Il doit penser viva. Viva. O lingango te. Bisu pa combattant. To bien clair. Lokola mo konzamboka. Après cette chance, cette fois-ci, va récupérer ma combattant. To bisi Augustin Kabuya.
secrétaire général mokonzi mboka afungoli motema abi bazwa biso baservice nyonso to tala bakombata bango oyo idopese viva bakombata bango oyo okoluka bakombata akoluka te okosenga biso bakombata tokopesa liste yango awa nde po toyoki flash balobi na biso to bana koprépare pour la communication ya kozwa bakombata na liste mais malamu mingi na bato batanga mingi okoriske oza mpe bafonction makasi mais tous les membres ya UDPS combattants parlementaires debout aza déjà membre service à la donc nde ezali awa un des 4 matins anommé Mayamba anommé Songolo Pakala donc ya Kinshasa ça veut dire tinda ba wese to contrôler en désordre donc to retia ba combattant en désordre yango mo to singa on va passer sur service à renseignement donc à Kinshasa tous les rédons qui a FCC ma professeur nyonso ba kepsika bikaoka facha za mutamba malamu alinga travailler na bato balingete so apesi leçon so peut dire c'est que non moment yango pour travailler bien le monde bato ala nyonso parce que 18 ans na ba boumestre bibi tala ville à Kinshasa santé il doit passer viva yango moni biso na pouvoir oyo président de la république alinga te to terminer makambo wana mutuma ko kaza azate mais yamo ka lobini babe un dictateur merci beaucoup yo quand tu vas chercher l'état babe un dictateur je m'en fous là ça va tout se faire ça awa to travailler la vision de biso pour to longa biso nyo mais le quand to longa te to tira sous armée ça infiltré yo quand na solo ba to tira sur la police infiltré ça veut dire la seulement nous pouvons contrôler en na niveau ya ba organe nous tout mais c'est un bon cas tout premier ministre Maloba Cha membre IDPS viva ministre ya IDPS mais yo ministre de Chana to fongolo ministre na ba far na sima na ko yota lobo soko mi yota lobo mukama te dans la version du peuple congolais allié à Soumamala un message théorique est si là peuple congolais a se retrouver IDPS viva parlement de vous viva Wamuluma héros national, viva Tshisekedi super héros national, Félix président de Congo, Fachi Beto de Dieu, Fachi Beto. Bissonnos quand on va la semaine prochaine, on préparer marche. Semaine prochaine, on va la gare centrale, Tina, après Kitambo magasin, soutien au chef de l'État. Tout le monde est à Bachik, quand on va bimir, il va. Le président de la Maboko, vous mettez UDPS viva UDPS viva Poitiers Beton fumwa bwala kwantombolo lukulu na ba tolobaki bideki bango bisani nini Gagama le lagata sanini aleli Museveni le lagata sanini aleli Poitiers Beton les rangers masolo yangoyo makambu ya pouvoir ya alléluia amen abuho bien parce que eloko esalami ezali haute trahison soki lelo yo kweyaki mais biso tozali wapi alors tolobaki na bango mukolo IDPS kozwa pouvoir opposition na maye balelu bien baleli te alors mukonzi ya mboka alobi mboka ekufa bango baboya est-ce que mboka ekufa bien ekufa te 18 ans yo zoloba Kabila zongo na pouvoir lakisanga matricule Kabila pesio à part mandefo ya tikelio so eloko nini bokolela na munoko ya mboka awa avant de ça l'élection Poitiers Beton awa recensement fait ça et ça identification fait ça nini alors peuple fois sur carte identité et ça bien ça beauté lokola ndengi papa lobaka c'est IDPS qui a organisé l'élection, ils allaient apaiser et transparent. Et ça va bien, ça va être. Alors, chef de l'État, Poitiers Beton, les rangers, toi, tout va saluer haute trahison. Bah, confiance dans les sous n'amboka awa. Et ça va bien, ça va être. Bah, combattre, bah, souffrir. Bah, comment vous se kabiso, banda bozo pouvoir. Bozo sala eloko ni lukuta munene. Poitiers Beton zo sala musala bien zo sala te. Alors musala zo sala makasi. Et nini parce que bayebi que non Poitiers a gagné Paris dans le lot pour banana pour autonome yango et ça bango qui jalousie alors mukonzi mboka za na vision bango bafandi 18 ans vision ezali te
kaka koyiba bambongo koboma pepe. Est-ce que papa Tshisekedi kama salaki opposition a préparé un coup d'état? Biso kutu ba combattant tolobi père tolembi tokufi mingi tozo munduki père alobi sortez de ma parcelle ezaki pe obi eza bote alobi pouvoir bokozongo na biki na pa esalami ebe esalami te alobi mukolo bokozo pouvoir aucune balle ça sera l'air. Est-ce que balle ebetaki te UDPS viva Fachi Beton chef de l'état les rangers Fachi Beton insécurité na mboka la police faut aboma la police ezosala mosala moko te kanga bakonzi nyonso bagénéraux tout kasonga azosala ata mosala moko te insécurité eza makasi na mboka alors ase le ministre intérieur eloko moko te efo olongola ye Fachi Beton bakombata bango ye tout domaine ezali awa ata bato nde balobaka ke bakombata batanga te lukuta munene balicencie bazali awa bagradie bazali ba D6 tout domaine eza bobi eza bote anasa nini bongo bafourmi yango eza banani eza biso bia biso te biso bakombata lelo oyo Fachi Beton pouvoir oyo tosouffrir pouvoir oyo bakabelaki yo te eza mérite eza bobi eza bote mais lelo oyo biso tokomi mal vi bazoseka biso tout partout tala basanté na bango ndenge ekoma bazwa pouvoir lukuta munene biso mpe tolobaki tokotrahir toza na pouvoir toza na opposition eza bobi eza boye te UDPS viva parlement dobi ya lancé frère yango oyo tout bapoliticien baniata eza bobi eza boye te alors chers combattants tozala pesé bolandi cordon mayamba tozalaka awa assemblée tozalaka na parlement moko lelo baparlement komo mayebo alors vérité nde awa tatami oyo nde place ya vérité eza bobi eza boye te alors chers combattants Fachi Beton ngonga yango oyo eza koyoka suku mutu mawa ezali te parce que dépose au pouvoir batante eleki mingi insécurité eza makasi na kati ya mboka tala eloko elinga kosala mbele lelo biso Fachi Beton tozali wapi ntango yo alobi mboka ekufa me bato bazondima te mais soki ozondima te soki oza ndoki munene parce que soki totali etandi tu ya mboka ezali ya kokufa yo ozoboya mboka ekufa te biso tobotami na epoka maréchal Mobutu tolia bikeni nanzi eza bobi eza boye te eske yo olia tomboka eske olia mbuma makako UDPS viva alors biso souffrance ya mboka ezali ya lelo te yo ozotelema na Fachi Beton yo ozokolela oyo banda akotaki oyo azosala te lukuta munene parce que bamachiavéli to baleki na pouvoir bazali bamiyibi mine badetournement eleki makasi alors tala kutu na basali na nzambe basala bekola ya lukuta bafictif na kati ya baentreprise ya leta eske mboka kotambola ndenge nini yo komona mokonzi mosusu aza wana DG azoba bato ya lukuta atya na kati ya mosala bafantome bamonanaka te eza bobi eza boye te soko omoni olebi osimi nzelo ke braza eza bobi eza boye te alors cher combattant tokomema bango malembe lukuta na ba ndenge makambo mboka ezali kotambola nasi bolandi badetail bato oyo nde bato babomi biso mais eloko ye kokabula lancé frère nde bomoni baparlement mayebo parce que mpo na vérité na ye eza bobi eza boye te mais lelo bozongaka te bosala nini abimi prophète UDPS viva alors ntango mokonzi azoloba mboka ekufa yo ozoboye tala nanu lelo oyo péage Kinshasa Matadi Kolwezi Kasumbalesa chaque fin du mois 230 millions de dollars américains na poche ya Kabila chaque fin du mois. Est-ce que mboka kotambola est-ce que yo se retrouver lelo Fachi Beton mona mboka kuti biso na basaki na miko akuti biso na basaki na miko est-ce que akuti biso na misala bongo ngamu nini yo zopesa pa Fachi batu kutu basali 18 ans bapeso matriculité bongo mutaye na 3 ans akuti ona bana 7 kaka na tamuki akuti mboka kufa
yende mutu akopesa matricule na age onga na za eske nga nakopesa Fachi be parce que nga nabotami na epoke ya Mobutu nde Mobutu mutu alinga kopesa nga matricule metala na age nakomi Fachi aye lobi awo akuti mboka ekufa alors yo ozotelemela mutu ya 3 ans na mutu asali 18 ans kaka loyenge atiki bamandafu kaka bilobaloba baloba te eloko nini ezosala mpa na bango parce que Fachi Beton akangi badusu nyonso moye bayiba ezali te yango ozomonaka bazolansaka oyo banda kotaki azosala te lokuta munene parce que vérité ezali ndenge bazala kozwela bambongo eza lisusu ndenge wana te chef de l'état basoda bango ye bakombata tozozela makambo nyonso soki depuis kala tokotaka na baservice parce que bayebi biso malamu basali tout bafaiblir bakombata bakoma éparpillé po baluka moyen badetourne mboka mais soki tozalaki na baservice parce que biso tozali lisu likolo ya lisu biso nde tozali mapapa esila biso mpona kotambola vile Kinshasa mobimba kote toyoki kengelaka te tobimisaka te tosali nini alors Fachi Beton pouvoir y alléluia amen abuo bien zwa badécision mutu akabelako pouvoir azali te pouvoir mpe bapesaka yango te omeritaki parce que mpe nabundaki bitumba IDPS viva Fachi Beton Fachi Beton kontombolo fumwa bwala lufuru na ba IDPS viva Tony Mwaba atelemi na créneau asali d'évaluation depuis Kabila na depuis ndenge Fachi Beton aza na pouvoir avant gratuité n'époque ya Kabila ezalaki na 41 210 écoles oyo banseignant baza kozwa salaire ya 168 000 francs congolais baya kosala évaluation après gratuité ya chef de l'état Fachi Beton 59 483 écoles salaire ya 380 510 francs congolais est-ce que na mutu ya 18 ans ntango gratuité ezalaki te na mutu aye kozwa gratuité nani atravaille malamu yo ozoloba Fachi azosala te gratuité ye nazwaki témoignage ya mama moko alobi papa ngai naza kondima Fachi te mais Fachi azali mwana ya mboka alors ngai nazali kofuta minerval na ekole moko eza na ville awa à chaque trimestre na mwana moko 500 $. Sikoyo nazalaki na bana misatu sikoyo beta calcul na 3 trimestres na bana misatu azali kobimisa combien sikoyo de premier primaire jusqu'à 6e abimisi combien mais lelo alobi papa Fachi Beton kotombolo lukumu mingi lelo bana baotango fele est-ce que eza kosala obi kosala te bino balobi biso bato bandaka est-ce que boplikaka yango zéro lukuto na bino IDPS viva Fachi Beton alors lelo yango toloba na bino beno mabe ezali makasi lisu likolo ya lisu bakangi ekuluner na masina na quartier 3 kombo na ye MB IDPS viva bino bana ntango oyebi kuluner mo babengaka so na quartier 3 kombo na ye MB asali massacre mingi ntango bakangi ye balukaka ye lokola azalaka moto bakisi akutani mpe na batiki kisi bazwaki ye journal lobi ntango bazwi ye batandre ye baplaignant babimaka te basali nini baplaignant babimaki plus de 80 plaignant akata bato mosusu bamaboko bamatoi donc badefo ya ndenge na ndenge yango toloba mokonzi ya mboka Fachi Beton insécurité eza makasi na kati ya mboka bakombata bango ye bakota na baservice ya renseignement parce que soki biso bakombata tokoti na service ya renseignement okomona mosala kosalama kitoko parce que nakolinga kotrahir mémoire ya papa Tshisekedi te IDPS viva okomona contrôle ekozala makasi yango omoni ndoki wana tozalaki na ye affaiblir biso alingi te tozwa mosala parce que azalaki na complicité ayebi ke so bakombata bakoti na bisala moyen bakopi na biso esimba eza te mais lelo oyo Tshisekedi alobaka
kozala cadre eza privilège te mais ezali charge eza bobi eza bote mieux travailler avec les gens qui ont moins d'intelligence mais de travailler avec les gens qui ont intelligence mais sont des traîtres est-ce qu'akozaki idps viva lelo tomoni yango tous les basecrétaires généraux baleka na idps basungaka idps ata leloko moko te mais l'ancien frère tobetaka yango avant tolobi ke no secrétaire kabunda azali traître munene mais bandeko na biso bazali kondima biso te mais lelo Armand Mayamba bibi prophète yango bomonaka balingi te Mayamba koma lesu na lime te lelo bozongi na makolo Mayamba be bozongi te idps viva alors mobali azalaka ndenge wana aza radical alors azomema politique na busolo lelo bomoni bapanzanaka te basali nini bapanzanaka te basali nini vérité bien bimi te ebimi mwinda batiaka ngo na sa mesa te pouvoir oyo idps bato bakufi ebele tala bavantile mosusu azoba na mokonzi ya mboka o akomisi bato na marché ya matali kibara asakrifie bato estce bato ya ndenge wana baza mayele idps yoyebi bato boni bakufa na idps asakrifie bato toza su na ta ya kosakrifie su bato te na nzela si tozwa pouvoir futo observe pouvoir na biso eza bobi eza boye te alors mokonzi ya mboka eloko nakobeta se te mais nakosambela un jour tokomonana po tokomonana toa bana nzambe tokopesa yo bestratégie ebele parce que biso tozali balhomme du terrain nga nayebi kingasani bien nayebi masina nayebi kisenso nayebi kindele nayebi kimwenza nakopesa bestratégie tala mokonzi kaltio esengi boye komino esengi boye eza bobi eza boye te ebino bovandi kuna bozopesa ata mokonzi bestratégie moko te tala lelo likambo ya transport pati beton banda tozo pouvoir biso na yo soki te belelo idps na maye merci nzambe abatela yo na bitumbu obundi na diplomatie parce que eloko nyonso bapreparaka yango avant soki ozalaki prépare te mbele biliaki biso bisali nini erezima papa mpe azwaka mayele abimisa circuitire oyo ya bakombata nde bato basauve parti eza bobe eza boye te parce que biso tozali lisu likolo ya de sauve dita idps viva yango mokonzi zwa badécision parce que soki okufaki mais lelo biso tozala mata balingi babanda okotela biso na bandako bayebi biso bakombata biso toza bamodérateur babanda koboma biso ntina kati ya bandako mais nzambe aza monene félicitation na prudence ozalaki nango oyo ozwaka mikano ya kopesa mboko na maboko ya nzambe yango nalobaka bato bazobundisa yo te me bazobundisa nzambe eske nzambe babundisaka ye soki omeki nzambe okozwa confusion lelo oyo nyonso toyebaka bapiège nyonso basalaka mpo na yo toyebi c'est quelque coup d'état manke eza bobe eza boye te awa koyoka ata motu moko mawa lisusu te biso yeyo basauve du temple tozali awa tosala mosala mpo na mboka tala lelo likambo ya transport egrand ranger fumwa bwala lelo likambo ya transport bakongole bazosouffrir makasi ezala biso moko tokoma kokende makolo baprésident biso ye tozangi kuta ata moto mpona kotambola nango tozowuta na bakartier iran bisika kobima ba 4 heures mpo toye na centre ville mpo toye kopesa bainformation mais tozoya makolo transport eza te ozomisakrifie corps enam bandeko ozomona bakombata tala papa Tshisekedi so balamusaka bato na osenga na nzambe alamusa yo eza bobe eza boye te lelo oyo bato bazoseka biso likambo te seka ngai me kasi lobi okokumisa ngai me nayebi deja ndenge balobaka mwana bazodefina mutataba o papa futaka ndongo te idps viva Faci beton alors Faci beton zwa badécision ndenge moto azwaka tolingi so bafantiri te ezala mpa na yo moko libande wo biso tokotrahir yo te bitumba tobundaka mikolo nyonso depuis yozwa pouvoir tolobaka mikolo nyonso chaque jour
baloba na biso pe tozaka koloba kozongi tosala tozozongi eza bobi eza boye te bakombate makambo nazoloba nazokosa boganga makasi baseke ranger ayoka bino eza bobi eza boye te makambo ya sécurité koyoka mutu te gouvernement sénat bango to libande kobikisa ata mutu moko te ezala premier ministre eloko moko te tala pema oyo tooti komela na décembre awa toyoki soni makasi tokoma kobombama likambo ya baso na bashasha biloko eyawa bakongole bazeli bamona biloko elimu na nzela bakomosala biso kutu bamokeri o bato ezidi na mai faci beto pouvoir oyo bato bakufi mingi moyen ya koyoka su mutu mawe ezali te tala bato ebele bazolingila bulu me yo ozali na susi ya mboka mpo mboka etombwama me bato baza na susi ata moke te finalement okosala na bana mpo na ngai nde na telemi awa ndala etake peuple congolais combattant d'élite oto souffra pendant des années na sengi na yo ata bamindele baya kosala na Congo otie PDG ata mindele parce que bakongolais biyibi mindele balingi mboka na bango te balingi kaka mikolo nyonso batiaka mbongo na bapoche bamakangu ebele balingi batonga baimmeuble mais peuple azali kosouffrir UDPS viva yango lelo tokobomba te eloko moko te eloko nalukaka yango lelo nakotalisa nyonso makambo ya transport faci beto peuple basouffrir ministre wana transport libande banda kote eloko moko te mais lelo transport lelo tofuta 1500 2000 papier eyebani te sikoyo bato bazoloba eske na mboko président azalaka obi azalaka te mais pourtant mais tolobi na bango tokokende na bango ntina na suka tala bavantire azosamba na bare ya bisi lobi na pokwa na kabambara bajeune oyo bazotelemaka na bare ya bisi oyo babenga bachargeur bango bato bazomema mobulu na mboka na likambo ya transport alors faci beto tia biso na baservice nyonso okomona mosala ndenge ekosalama tala lelo gouverneur zandu ekoma place ya kolukila mbongo epa bapolisier babuki zandu ngobila buka me na ntongo awa bakotia market mosala kokongola bambongo bazolekisaka bato kote kuna batie market kote mpe market mpo tokobomba eloko moko te bapolisier na basociate faci beton oyo eza likambo kokamba yo aza policier ozali mpona pepe me bapolisier bakoma kobomba bamoto na sociate ekoma lokola baparking omoi na sociate moko 2000 moto yo batie na sociate mpo kengela population ya quartier wana sikoso mobulu ekoti eske okende kosala intervention bien okengela bamoto alors faci beto likambo wana efozula yango décision nayokaki lisusu faci beto mpe namonaki na palais du peuple ekoma parking ya mituka na butu bato bakoma kobombisa mituka na palais du peuple eske mboka ekotambola ndenge nini bapolisier tala lelo balobi salongo fo esalama olie basalisa salongo me bango bakoma kotambola kosengaka bambongo eske mboka ekotambola ndenge nini mais e pourtant bazo kofingaka nde yo biso mpe nde ngwana moye tondima yango eza te lelo oyo kontombolo tozela accept eza bobi eza lelo oyo Kabila azalaki na pouvoir awa po kutu atanga kombo Kabila akobanga ngana kitisa bamama mibale na transcorp nazoba makambo Kabila mwana akobomisa biso nga bilukuta munene bamama na bapapa bakufi na mama ye eske bakufi na makambo politiki eske batiki bana me batiki bana te alors tozomela makambo mboka bino kutu bamama bokotelema bino ozolo bato mesana na pasi eske pasi bamesana nango mais nzambe atindi biso mwana mboka mpo aya lelo oyo aya kosauve biso mboka eke na nzela bozo kotiele babarriere alors siko bolingi nini
alors bango balingi mboka etambolaka na lukuta idps viva lelo nalobaki na kosanza eza boye te yango tosengi na yo le grand ranger c'est le moment yango oyo récupérer bacombatant tokota na baservice nyonso na badgm na bamigration tout na tout étandi leki na bagrand bamingi Fwachi Beton yokendaka na kikwiti ebongo feshi tembo eske okomaka kuna idps viva me badunda eza mune service ya bacantonnier mokonzi ya mboka efo ezonga mboka eza na nzala te me banzela ekufa nga nasali bavoyage 10 ans likolo mituka bamboka mosusu biloko ezali moye ebima ezali te baseke banzela esa nini ekufa Fwachi Beton eloko mokolo tokokutana litoyo kotoboka na makambo nyonso ya mboka oyo na koloba biloko mosusu okokamu baseke bato mosusu baza na bango aza ne kino me ayebi kisasa te nzala eza na mboka te me banzela ezali ya kokufa service ya bacantonnier ntango ezalaki na deuxième république efo esa nini ezonga eza bobe eza bote alors Fwachi Beton zwa belema baprésident mayamba bango oyo babundi bitumba lelo oyo bato bakoma koseka bango orike baza bato moko lelo oyo akozala boye te atika radical lelo abimi prophète mais lelo aza yembele eske biso tokondimango biso moko boye tozozanga ta moto apamba chef de l'état baprésident oyo tozopesa oyo ezali centre ville bato ebele bakufi awa bakombata bamosusu bazika bamaya ti tanyama kota awa tokota baboloko yo zolo bao sango nini akufa na marge komona esango edward obi esango lowi me meme basango wana baza na complicité munene soki ezali mpo na ngai lelo bato ebele balingi balela na monoko ya mboka chance yo oza mwana nzambe ozomema bango na ndenge kaka me mbala oyo makambo aleluya ame abuo ya likambo ya sécurité na obeta sete le ranger chef de l'état Fwachi mboka eza na sécurité makasi estce l'état kolemba na bakuluna l'état azali na bamoyen nyonso et puis population bazojoue hypocrisie eza na bapara mosusu baobombaka bakulunere na bandako mais na me bakulunere bazokotela bango na bandako ntango intervention koya bango babombi bango nyonso wana ezokwai na motu ya nani ya yo alors mokolo tokutala Fwachi Beton opesa oka stratégie moko ndeni kuluna oyo ekosila na Brazzaville mpe ezalaka me méthode moko mpe ezwamaka kuluna buo bia po kuluna kolekila leta na makasi te yo kumisaka kabila zongo na kuluna o nani yo zo bafwachi azosala te liboso ntango 18 bauti koleka biloko nini ya malungo yo ozali kolia oyo lelo ozali kolia te mapa kodefa Fwachi Beton kuti biso mapa kodefa eza bobe eza bote congolais kuta azodefa morceau bude boye 500 francs afuta yango une semaine est ce que wana ezali vi nyonso toluka nde misala esa nini eya ata soso ekiti 100 francs soki osalaka te est ce que soso wana kosomba yango mboka lelo pillage esalamaka baentreprise alete ezalaka te biso nyonso tokoma bakopera kope eza vi te ata lelo ozwi $100 kongola alingi masanga alingi mikolo nyonso azalaka na mbongo na poshe mbula lelo bakoma kokosila makambo ata mbula ebeti Fwachi abeti mbula lukuta munene azwi $100 aweli kokota na bari na basi esili ye akasili obi akoya kolokota lisusu aya bombula eyindi o banda kota azosala te lukuta munene alors avenir bajeune congolais oyo lelo babotami na epoka kabila bakwantire minene ta lelo oyo masango tobengi bombe biloko bazomena babombe bawika lelo ebomi avenir ya bajeune nyonso Fwachi Beton sala befort na mboka oyo multiplier bastratégie parce que mikolo nyonso totiaka mabolongo na se mpo na yo récupérer biso tosala misala ndenge esengeli na kati ya mboka lelo congolais tu tala basaki na mikongo
okuti biso nango ezana po potokei omoni okolo masango na chacha vive lelo osaki ya acheter bachino baye nango Congolais nyonso yo kasa aza na ordinateur na saki orge lukuta munene okotala bomilanga bawika na kati ya sa bombe na kati ya sa omasa okozwa te idps viva mbako atambulaka na basaki bato na mikongo eza mboka ya souffrance longola biso na kati ya souffrance wana prouve bango keno idps ezanga pouvoir mpona changement ya mboka idps viva alors yango toloba na bino keno peuple congolais efuta ozala mayele makasi eza bobi eza boye te chef de l'état tozobondela mikolo nyonso pouvoir oyo ti mokolo yo ezakosala nini eza bobi eza boye te merci beaucoup lobi réunion esipe ezali eza bobi eza boye te etu nyonso befort mais souci na biso ezali keno efo tia biso na baservice nyonso mpo tozala lokola bagardez-vous ya mboka ta lelo batrahison esalami mais soki tozali na kati ya baservice mais biloko nyonso moye bima eza te mpo biso toza dire toza lisu likolo ya lisu biso ezali lisu ya parti jamais mémoire ya pere ekotikala kokufa ta mokolo moko tous les traites oyo baza derrière okuyo bakokufa baseye mokolo bafondaka idps yo ozalaka baceremonie basalaka yo ozalaka mais soki otrahi idps osani idps ezali rapport de force pyramide renversé eza bobe eza bote mokonzi ya mboka napeso mbote mingi merci na befort na badiplomatie parce que pouvoir c'est la diplomatie eza bobe eza bote alingaka kangaka bino lukuta munene soko olanda badistraction na biso mbele tosi topanzana na mboko depuis kala alors osalaki mayele mwana mayele omemi na sagesse omemi diplomatie asiese odeboulone bango eza bobe eza bote merci beaucoup namoni ntango ekoki alors 089 54 84 193 président Ndala vice-président parlement debout la seule frère coordinateur Mayamba Arma Zali wana UDPS viva Fachi Beto Fumo Bwala Nkwantombolo merci tomonani befo ezali me tobombi mpona lendi eza bobe eza bote nzambe abatela biso tosambelaka mingi mpona mboka tosambela mpona mokonzi ya mboka eza bobe mpo eza bote merci tomonani lendi mutu nyonso azoya awa atikaka kombo na liste tokoya problème tikaka kombo na ekotaka mpo ekoma o te donc une grande marche de soutien pour la Fachi Beto eza programmé semaine prochaine. Tous les parlementaires debout, tous les combattants parlementaires de Mounene, maman na mobilisation ya dégâts. Kosala na gare centrale tiki tambo magasin. Lokumu na mwana mboka. Fachi Beto, lokumu na mwana mboka. Aka 47 Okiste Kabuya, lokumu na mwana mboka. Chekmen Chabandi, lokumu na mwana mboka. Le grand-père Wakwenda, le groupe de la Congolais Nyoso, on s'est dit hors de la catholique des jeunes, on a engagé congrès, nous doit engager les jeunes à part Emani Azate. Toboy va ventir, un parlementaire de Bounyoso, on s'est dit unité, on s'est dit amour, ils sont Nyoso derrière chef de l'État. Bientôt là, ma femme doit changer. Je crois que Adongolobi Soubaleli na Mnoko Yamboka. Paul Kagame, Oleli, Museveni, Oleli, Kanambe, Oleli, Madidi, Oleli, Katumbi, Oleli, François Beya, Aleli, Namunoko ya Munokote, Oratenko ina Mutambu, Oratenko ina Mutambu, Bozo son nabino, Mwana Nkoye, Akolie bino ande des autres. Oh, tozoloba awa ngongo ya balobeli ngongolo ya balobeli ya bana mboka le cordon Armand Mayamba mutoyo akota congrès pour Fachi Beto akoma président IDPS pour abima candidat pour comme chef de l'état lelo lelo doit confirmer pouvoir à Fachi Beto et ça pour moi pouvoir ya ba parlementaire de debout en particulier le parlement debout à son frère. Donc, semaine prochaine, et ça à Koinda. Au Kondamboka, au Kamarate.
longola biso bainfiltre na armée na kati ya la police pesa biso renseignement ta na baterritoire nyonso bacombatant baguerrier tomema idéologie ya Yindusa ya Tshisekedi papa afin ke masolo ya mboka efanda kimia social ekota bandoki bakei mukamate mukwata bato nyonso oyo nga IDG oyo nga ministre oyo nga nani otiaki maboko na kese ya leta mukwata epuis ya mbala oyo makala eza polele Vital Kamerhe ozwa 30 jours te zonga awa Kanambe okimaki na Afrique du Sud zonga awa apesi bino 48 heures esili basengeli ozonga président Ndimi ozonga oya kosamba awa oyebisa biso ndenge nini bamontaki coup bozala coup ya d'état contre chef de l'état mamamona esili yambalo bobenga biso badictateur tondimi yango na niveau ya armée totya bacombatant na la police bacombatant na ANR bacombatant na service spéciaux bacombatant immigration bacombatant DGM bacombatant partout bacombatant oyo ekoya pouvoir oyo eza pouvoir bacombatant tokotika yango eza te seni asa pesi programme na ye toyoke na identification recensement général combattant nyonso congolais tout aza carte d'identité après tokeba élection esprit na bino baventure abo bien benga biso na plus de 243 89 11 30 636 elombe yeyo wabundisa congrès kota parlement oyo pendant likolo ya congrès namoni shila ke koto abi bango baboyi congrès kota baboyi faci namoni bateyo balongo koto namoni baparlementaire de batikaka parlement debout à son frère yango oyo tolobi faci beton ou rien topesela deja mbele avant tolobi na bango ye nde moto akodirige epuis lola adirige yango coup de chapeau samba batelo mikolo ebele benga biso na plus de 143 89 11 30 636 plus de 243 89 11 30 636 mikolo Yindusa ezongi mikolo lisango ezongi kolo likontinga bakolo masolo toyebi ke makambo eza le 26 etandi mobimba me toza awa po ezali terre promise batikaka yango jamais awa nde esika badepute bima bato nyonso baleka awa oyo banani bafrank tongo bamartin fayulu banani nyonso tu baleka awa batisekedi baleka awa yoko ya son frère esala mokili na yo elo bana bakenda osaka na zelo te zelo na potopoto ekoti bango na misu baswi mayandi biso baprêtre bayaya tobandaka ye totala bango bisika sikoyo toapparaître masolo tuna mai eza vérité si vérité tolobi polele marche ya soutien chef de l'état la semaine prochaine et tombe semaine prochaine topesa bino lati mais semaine prochaine obanda kaka gare centrale sekita magasin bana poto bana bosenga babanderole bana bosenga soutien oyo tokobeta message ya makasi suka mobilisation biso mo tozali wana bosoutenir bacombatant solo biso bamayamba oyo toapparaître susu parce que tobatamaki na cadre système ya kozuna tobatami totala bango tant tobimi bakomesira so na biso te sikoyo tobimi mpo toconfondre toboyi kofinga tobe baantivaleur tobe bahumour na politique eza politique toboyi bainjure na bamédia toye awa kosoutenir un poète chef de l'état oyo akwei oyo alali adaye oyo atelemi to avancé il doit penser viva à mon attendeur merci beaucoup.